ebanda ki lokola maseki likambo oyo ebandi lokola maseki bandeko nazotela bino audio boyoka ndenge mwasi na mobali babandaki koswana avant mwasi akufa avant eloko ni boyoka eloko nini tindaki mobali o abeta mwasi oyo ti mwasi na ye akufaki bandeko basi bandeko basi atoyo ki mobali na alingi libanda oko regle likambo yango ndenge nini na lolenge ya bitumba te na lolenge ya bitumba te mwasi oyo abandaki deja ko confesser liwa ye moko mobali na ye akomaki na infidelite abimaki libanda akomaki na basi libanda nde mwasi ayaki koyoka ngo alebandi discussion mwasi alobi ke il faut moko na bango akufa babandi kobunda mwasi alobi lelo swati ngana yo moko azokufa swati moko akokende prison swati moko akokufa bandeko oyo tokonfesa na munoko na biso yango ekomelaka biso parfois totikala kokonfese kaka babaliwa na munoko na biso eza bien te tala lelo yo mwasi oyo akufi kaka lokola bazie boye nazotiela bino odio boyoka ntango bazalaki koswana azalaki na ndeko ya mobali na ye ndeko ya mobali na ye nde abandaki koenregistre odio nyonso banda ebandeli tisuka likambo nini mibali mpe boluka koza na mwasi na kitoko boye eloko nini okekoluka libanda bandeko tokangama na nzambe tosambelaka osoki ozosambela makambo so okomona oka inutile tosambelaka diable azoluka koma okota na bafoi ya bato diable azoluka koma ya kozwa bato tala mwa mwasi akufi likolo ya distraction kaka boye kaka likolo ya koswana kobunda na mobali ale diable epalalaka te mobali asimbi ye kaka atindika ye boyepu esikaki kokwela mpo abeti motu boye mwasi akufi bandeko sa fe mal okea kobungisa mama ya bien boye kitoko boye mama ya bana batikali kaka boye epesi pasi mpe mawa natiela bino bolanda odio wana banda ebandelitina na suka malgre bazoloba na swahili meza na parti mosusu bazoloba na lingala mawa mingi vraiment makistakula oui. Juu ya nini? Nasema hautakula hapa. Kwa nani? Hapa kwa nani? Hapa kwenye nyumba. Wana bozoyo kaiza mwasi na mobali ndio basosolola. Ni kwa nani? Mwasi na mobali. Mimi na kwangu utasema kwa kwa mwasi na mobali. Hauna haya wewe mama. Unambia wewe hauna haya. Okay. Una haya. Bakia na chakula. Hapa kwenye nyumba. Bakia na chakula yako haina problem. Leo hii nakwambia hapana tena. Nini? Mimi nakwambia. Unaambia nani? Nakwambia vipi? Mama Mire, nishaona kie unajipatia ka grodo wewe. Wewe nakupatia grodo? Juko nani? Najipatia grodo. Uko nani kwanza? Niko mtu. Uko nani mwenye? Niko mtu. Niko mtu. Nakwambia vile niko mtu. Ona tu yako. Nakwambia vile niko mtu. Mtu ana muna gani? Mtu na kwambia. Ni comportement gani niko na sisi? Niko mtu. Ni comportement gani? Nasema ke niko mtu. Ni chakula bure. Nakwambia vile. Chakula bure. Nasema ke niko mtu. Kisha uko mtu ana muna gani? Uko mtu wi ana admeto. Sasa uko mtu ana muna ni comportement gani ile? Mimi nataka kula sita kula. Utakula tena hapa utakula fazi nyola tokaka. Kule bakupigia yake kule. Mama Mirei. Nakwambia ke kule ndio nakwambia ni kwa bwana wa umo. Au kwa bwana umo? Unanishimama. Au kwa bwana umo? Unashimama. Nakwambia nasimama. Nini? Nasimama. Aha. Okay. Faut comme fais comme tu veux. Je fais ce que je veux pour l'instant. N'a pas que je fais ce que je veux pour l'instant. N'a pas bien pour l'instant comment? N'a pas bien n'a anja kufanya bila mimi napenda. On attend gusa macho. N'a pas on attend gusa. Ma mire, ni je veux attend ku toi grave ça ça. N'a pas de utoge. On appelle na ku toi. Utoge oui. Oui toi. On a gusa macho. N'a pas bien on a pas. Ni kabisa. On a gusa macho. Ouais dit. On a gusa mon macho yangu. N'a pas kuna gusa. Siko bibi yako we? Papa unisamee kwa. Mire, zonga na usima. Zonga na usima. Bwana mke gani? Na wewe mimi. Na lobi zonga sima. Nao bango sima mbaya nona nzoto zonga sima.
Peut-être Léo, je peux faire même quelque chose, c'est que les gens vont oublier. Je te dis seulement ça. Mireille. N'a quoi ville. Mireille. Il y a des. Mireille, la vie,
Mireille na lingi bo te Mireille na ngai mo na ngai na eko. Mireille, yo so lembisa ngai mwana ndeko na kati kambunini.
Asikiake. Nini tena? Nini tena hapa? Nini tena hapa? Ndeko bandeko eza pasi mingi eza pasi mingi kota la couple oyo biswana biswana bitumba bitumba ti ememi moko na liwa ememi moko na liwa ba couple ba mama obokolanda enyini audio oyo obokolanda mission oyo ba papa ba mama en tout cas toyeba kobanga nzambe toyeba kobanga nzambe ba tata na ebite bino pe misu boluka kanini vraiment Bolu kakani ozana mwansuna kitoko apembe boye. To banga nzambe bandeko. To banga nzambe, to komna mikola suka. Diabla zo luka kaka boza na diskisyon moko bwepu kwa zomo ya kukota na kati. Diabla zo luka kaka boza na problem moko oe ya kukota na kati. Bandeko. To banga nzambe. To banga nzambe. To banga nzambe o. Ba tatabo respecte basi na binu.
infidélité za na ngona litomba moko te. Soki papa za ki na infidélité te moi si na elinga ya kufa te. Moi si ya kufi kaka bo likola kanda comme ça lo ba ki kengana o lelo moko ko kufa. Ale discussion pour bitumbe banzale mimi e pe na liwa. Abonnez-vous massivement, likez, commentez, partagez. Tout le monde a ni donc, bon likez, bon commentez, bon partagez, bon partagez émission, ou bon partagez. Bah bisous, merci na bino batou assisté. Na ligne, merci na batou bakota la sima, merci na bino pe obozo ta la sikoyo. Bah bisous na bino, bye.